mbote mbote na kombo na yesu masia lisika nyonso ozolanda biso papa mama fre sir vriment shalom halom mbote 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 bolu na nzambe ezala partage na biso ebolamwa nzambe tobika mpe totatola susu bokonzi na ye nzambe akumisamabateli abombi apermetre na pokw a lelo ensemble tokutana susu na nzela ya bilili mpo na kokabola maloba na ye vrement halom haom haom benga papa benga mama ensemble tokabola susu maloba nzambe vreimat nzambe amona biso oyo apesi biso susu moko na lelo tozokoba na sije na biso tozokende nango shaque merkredi la bible biblia tolobelaki introductio na bavideo mibale video, mi ba video ya misato tolobeli ndambo introductio mpe tokoti na point na biso ezalaki motuya du point de vue fond mozindo ya biblia nde kuna nzambe azomema biso nakamwa baresume ya balivre ya bible bible eza na 66 livre nde na boye tozokende malembe malembe na ndenge nzambe azomema biso tolobelaki livre ya jenese exote elelo tokolobela livre ya jonas ensemble tobondeli nzambe mpo na mateya seneur merci tomitiki lisu na maboko na yo sepela na tango olobela biso opesa biso mayele bososoli makasi ya kokoba lisu nzela oyo ya koyeba yo lisu koleka ya kokangama na yo mpe kotalela yo mona baye bayebi yo te sala bango ngolu bayeba yo baye balembaki batelema nzambe salelanga moumbu na yo na kombo na lisumasiya amen hao aom frersr papa mama oyo eza 7pme video na teme oyo tobengi bible to biblia ebandeli ya teme oyo to suje oyo tobandaka na osé 4:6 bisikaapi tolobaki kolandama na maloba nzambe libota na nge ezobunga mpo na kozanga boyebi ya solo na kuna tokendaki lisu kolobela ete biblia eza motuya mpo na ngana yo mwana nzambe nompa mpo na kosomba kobatela na ndako kasi mpo na kotanga mpe kobondela mpo na malobo oyo tozotanga na biblia tozomona makanisi to tozoyamba posa ya nzambe na nzela ya makanisi na ye na biblia ezotalisa biso lolenge moto azali mozindo ya moto mpo moto azwa boyebi liboso a maloba nzabe na mabe mpe na nzela nyonso moto azotambola biblia ezotalisa biso nzela moko a lobiko oyo eza yesu masia oyo esengeli moto nyonso alanda mpo abika soki moto alandi ete lobiko mpe libanda to mosika ya moto oyo na biblia biblia ezoteya biso kotalisa biso lifuta ya bato ya masumu pe lifuta ya ba-oyo bakotosa liloba mpe bakotambola na bosembo nde kuna tobandaka introductio na biso kokolanda bavideo na biso elekaka na facebook to na youtube obeti bruno nzeza to bruno nze okomona bavideo na biso kuna vreimant nzambe apambola yo elelo tozokende na livre ya jonas jonas hein? le verse 1 as nsima na yngo sote otangi 14 a6i engaina yo ensemble tokotanga kaka jonas 1 i deme verse o 5inme verse nde boye tozokota na mateya na biso vreimant nzambe apambola yo nzambe asali biso ngolu ensemble tobanda okabola balivre oyo malembe-malembe nakobandelaka tango nyonso nayebi te koleka yo kasi tango tozokabola maloba nzambe nzambe azalaka na oyo wapi amemaka likolo ya moko na moko na biso boyebi mayele makasi bososoli ye nde sala oyo wapi aluki komema na bomoi na yo mpe na bomoi na ngai tokoti na tsme livre balivre eza nom pas selon ordre ya balivre oyo ya buku to ya biblia mai selo ndenge nzambe azosunga biso po tokende na lombangu livre ya jonas jonas 1 1 614-16 ngai natangi de2 Lève-toi, va à Ninive, la grande ville, et crie contre elle, car sa méchanceté est montée jusqu'à moi. Et Jonas s'éleva pour s'enfuir à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Il descendit à Jaffo et y trouva un avis qui allait à Tarsis. Il paya le prix du transport et s'embarqua. Pour aller avec le passager à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Mais l'Éternel fit souffler sur la mer un vent impétué, et il s'éleva sur la mer une grande tempête. Le navire menaçait de faire naufrage. Shalom, shalom. awa lisolo ya jonas oyebi yango malamu vrement nzambe apambola biso ngana yo toyebi lisolo oyo malamu kasi nini buku oyo ya jonas ezolobela biso nini buku oyo ya jonas ezoteya biso na lisolo oyo toyebi malamu jonas nzambe abengi ye atindi ye na ninive posa nzambe jonasi asengaki te nzambe tinda nga na ninive te jonasi alukaki te nzambe tinda nga na ninive te jonasi ayoki mongongw ya nzambe nzambe nde aluki jonasi jonasi aza moyuda mei ninive eza na kati-kati ya bayuda te eza tokokobenga libota y bapakando libota oyo eza pembeni les environs ya syri ti liboso wana na bato bayebi jeographie vema nzambe akumisama jonas ayebaki oyo nzambe alobi na ye ayokaki mongonga-nzambe mayebaki Ma te nini nzambe alinga asala na nini pe ayebaki te leson nini nzambe akomema na lisolo oyo mpo na biso lingomba ya lelo leglise cor d chris ya leloha jonas asukaki kaka na oyo epesamelaki ye eye asali son propre shoix asali oyo ye alingaki nzela oyo ye moko aponaki alobi na kokende na nga tarsis kasi ninive te nde na swite ya livre oyo tina jonas 4 tokomona na jonas 1 kokima ya jonas posa ya nzambe meme liboto ya bapaya bazalaki na binzambinzambi bato ba ba ya tarsis bacomercant bapasage ya masuwa bayekoli koyeba ete soki tobeleli nzambe te tokokufa banzambe na bango inkapable ya koyanola bango na swite tina jonas 4 mpo eza kaka 4 live

reproche ya nzambe liboso ya jonas ye oyo alukaki abatama moi avanda na kimia me nzambe atalisi ye koma azalaka na susi ya milimo na livre oyo ya jonas tozocomprendre il ya deu villes ninive u tarsis eza tres important ya koyeba ninive mpe tarsis Non, pas selon les situations géographiques. Le l'enguewa pianwe zala ki, ma biska yangwe zala ki te. Mais kolanda manaposa Ninif, Nini, oe kweka kotalisa. Nzelo nzamba lingaki, jonas azwa. C'était la volonté de Dieu. Tarsis, oe lingeka akotalisa. La volonté de jonas, de l'homme. Posa yamoto. nzoka posa moto etindaka moto aboya posa ya nzambe to akima elongi ya nzambe halomha ndeko na nga tokokomprendre na mokando ya jonas tokende na lombango soki tokokomprendre yango malamu kaka moto moko azalaka na susi ya milimo pe abongisa mpo na lobiko ya milimo eza nzambe nga na yo basali ya nzambe nga na yo bana nzambe tozalaka nde na bolingo ya milimo paske biso moko pe lobi tozalaka nanu na masumu nzambe nde oyo azalaka na suti ya milimo akutanaka na biso abikisi biso asali na biso mpole mpona nzela na biso alekela abikisa su ba misusu tozalaka nde na bolingo ya milimo eame oyo azalaka na susi ya milimo eza nzambe tokokomprendre yango na livre oyo nzambe tango azomema jonas acomprndre nzela oyo ye alingi jonas ayoki jonas akanisi me jonas ayebi te mateya nini nzambe alinga ngana yo lingomba tokabolaka mikolo nyonso mpona aeya makambo oyo ezolekela ye jonas ateyaka kaka mokolo moko vile mobimba ninive babongolaka mitema jonas t 4t adi bajenaka kobanda na, na mokonzi ya mboka tikino na banyama telle desision mbongwana ezwaka esika na vile oyo kasi oyo etali volonte ya nzambe nzambe ayebisaki jonas kende mpe nganga na volonte ya nzambe nzambe azalaki na mposa confiance totale ya jonas oyo ekoyaki kaka kobota likolo ya jonase to komema kobanga nzambe oyo ye alobi na ye pe na kobanga jonas akoaki kaka kovandisa botosi mpe protection ya nzambe elingaki kozala likolo ya jonasi mpo bato oyo nzambe alingaki akutana na bango na ninive akutana na bango me ntango aponi tarsiso bisika wapi nzambe nde atindi tempete soki to komprendre volonte ya nzambe eza primordial eloko yayambo mpo na lobiko ya milimo ya bana na bato lobiko ya molimo na yo molimo na nga mpe milimo ya bana nzambe nyonso ya basala ya nzambe nyonso eza volonte ya nzambe volonte ya nzambe eza mpo moto nyonso oyo akoyamba liloba nzambe alongwa na bomoi ya masumu alongwa na etumbw ya liwa abika bomoi e agarde confiance lokola volonte ya nzambe liboso na ye ya kobanga nzambe kotosa maloba nzambe mpe abika protection ya nzambe hao na volonte ya nzambe tokokomprendre lisusu ete tango nzambe azotinda jonas posa nzambe yango te makanisa jonas posa nzambe oyo alingi akoki okokisa yango ata jonasi aza te ma apesa biso nde ndakisa mpo na kotalisa jonas limage ya eglize jonas image E at 28:1920 bókende liboso amabota nyonso jonas akozala moyuda ma un f akende libosoamabota misusu shalom shalom ntango tomoni volonte ya moto tokokomprandre libanda yakoyeba nzambe moto nyonso atambusamaki na mposa na ye lelo tokokotia makolo na lingomba tokokomema biblia ma soki liloba solo ezwi esika te na mitema na biso tokotambusamaka kaka na posa na biso to posa bato misusu kasi posa nzambe te posa ya moto ekangaka moto na tina ete moto aluka avivre na kimia pe na esengo akobunda mpo na bomoi na ye moto akozanga protection ya nzambe akoluka protectio na banzela nyonso ndakisa tozomona bakonzi ya mokili bakosala effort ebele koleka po baluka komema esengo ya peple petetre yango tokomona mampinga manduki ya ndenge na ndenge ezobongisama na mokili parseke bazoluka mpe en dautre sorte protection mpe ata bikolo misu eluki ebundisa biso ce la volonté de lhome etango Et volonte ya nzambe eza na esika te meme ngaina yo tondima liloba tokolobela mingi komba tokolobela mingi prospérité nzoka tokobosana la protection de dieu likolo ya via mwana nzambe ememaka nyonso na bomoi ya moto e nzambe nde akela yango ntango azo kosala reproche azo koinsiste likolo ya jonas azotalisa ye oyo akela ye nde azalaka na susi ya milimo ya bana na bato ndeko na nga tarsise se leshemi oyo nzambe abongisa likolo ya bana na ye livre ya jonas elingi kaka kolakisa na ngai na yo toyamba liloba ngai na yo oyo tondimeli yesu masiya lokola mokonzi mpe mobikisi elingi olakisa la missio bisika wape etindamelo epesameli ngana yo lokola lingomba ngana yo lokola bana nzambe mission oyo yesu masiya yende le grand missionare bisika wape azwi lingomba mobimba kobanda na bantoma libota mobimba ya nzambe meme oyo abongoli motema lelo mem yo ozolanda nga ozopesa nzambe motema no po azala mokonzi pe mobikisi ya bomoi na yo missio oyo epesameli biso nyonso elongo na tina ete tango toyambi liloba akangoli biso alongoli biso na boumbwa lisumu lifuta masumu abongisi biso na nzela na biso ye alekaka po apesa pe bomoi na bato misusu haoa jonas livre oyo elingi kaka kolakisa la mission bisika wapi yesu masiya se le grand missionnaire na livre oyo tokocomprendre lisusu ete protektio ya nzambe eza totale likolabaoyo bazwaka nzela ya ninive kasi nzela ya tarsise bisika kanda-nzambe ekitaka balobi atindi tempete nzoka na volonte mpe ya moto moto akoki odondwa akoki okontrole tozomgona mokili ya lelo bazopesa mibeko bazokanga bazoboma mpe bato bazobebisa mpe bamboka bazokree bagere makambo ebele bakoki mpe kwasijetie ko kozwa bapeple misusu na bowumbu likolo ya bapeple misusu tozomona puissance occidentale pwissance economique makambo oyo nyonso se la volonté de l'homme laou le diable azoya osecur epai ya moto po moto abika te kasi na ninive tango nzambe azotinda jonase nzambe azomona dabor milimo ya bato esengeli ebika tango nzambe abikisi nga na yo lokola libota ya nzambe azomema biso tososola ete tosala no notre propre shoix yango tolobi jonas cest plus l'image de l église oyo eza en mission dans le monde sima na biso koyamba liloba eza poba misusu mpe babongola mitema nzambe asalela kaka biso oyo akambi tobongola mitema lelo mosala ya nzambe mwana nzambe moto na moto na nzela wapi nzambe azolekisa mpo abenga to akutana na bamisusu moto nyonso te basala ya nzambe bateyaki eza na basusu kaka na liloba ya mwana nzambe paske dieu apermis na nzela liloba oyo na nzela lisolo na nzela mateya oyo na nzela ya bosenga to invitatio oye apesaki ndekoya ya na nzela y nzambe halom haom livre ya jonas nzambe atiki biso te tosala notre propre shoie sima koyamba liloba misala tokotika te mabota tokobwaka te kasi achange nde bavie na biso bisika wapi missio tango epesameli biso tokomi oblige ya kobanga ye yango tolobi jonas esengelaki abatela confiance totale na nzambe mwana nzambe nyonso sima koyamba liloba tobatelaka confiance totale na nzambe konfiance oyo emonisamaka na kobanga nzambe kotosa ye ekolukooye alingi biso tosala nde ezala liboso na biso mpo na kosala halom halom vraimant nzambe apambola yo livre ya jonas tokomprondre eza mission nzambe soki asalelaki jonas na missio oyo amemaki image mpo na komema nga na yo ke yesu masiya legrand missionare azoya akotinda nga na yo na mission kasi missio na ye na mokili oyo ekozala po abikisa akangola azwa esika mokolo na mokolo na mitema mpe na bomoi na biso tango tolobi jonas n instrument de dieu oyo ninive ekobika non pas na makasi to kapasite ya jonas ninive ekobika mpo nzambe nde alobi na jonasi kende sima koloba na jonasi kende tango bayoki liloba bandimi monene ya jonasi te kasi bandimi liloba nzambe oyo eyaki na jonas oyo jonasi ayebisaki bango nsima na bango kondima liloba bible eza clere nakotalisa biso nzambe akitisi lisusu kanda na ye te likoloa ninive shalomhaom ndenge moko mpo na vi na yo mpe vi na nga tango tozoyamba liloba nzambe azobosana azokwefase etumbu oyo ekwaki kozala lobi mpo na biso ndenge moko mpe ntango atindi biso tomema liloba na basusu oyo bayebi e te selamisio à quoi effacer ma Bango il y a quand a souci il y a et Jonas Engola qui à l'église comme des instruments de Dieu pour, sauve, pour aller vers les autres Shalom Shalom Bah reproche yanzambe et pas y'a Jonas Jonas 4 chapitre Mobimba Yango moko koto na nouvelle alliance acte 10 na lisolo ya pierre na corneille dieu insiste epa pierre pierre alobi mbala misato namoni etoko oyo euti likolo ekiti na li e banyama bosoto oy to tokoki olia te nzambe abandeli totangi na yo ensemble okomona pierre alobi ata nzambe azalaki koloba na nga kasi nasosolaki yango naino te Zamba Pambola, yo, soko talipena YouTube, okomona moka bamati atoteya, Dieu m'a appris. YouTube brunonze Dieu m'a appris. Okotanga pe le même message na réflexion. Oh, n'zamba Nzambaquoi comme sur Pierre. Totangi Acte 10. Bibi Elobi na biso le verset 16 et 17. Cela arriva jusqu'à trois fois. Et aussitôt après, l'objet fut retiré dans le ciel. Tandis que Pierre ne savait en lui-même que penser du sens de la vision qu'il qu avait eue, voici les hommes envoyés par Corneille s'étant informés de la maison de Simon se présentant à la porte. L'apôtre, Oyonzambe, a pestibango moussala, a tindi bango na mission. me tango nzambe azosala insistance reproche na marshe o ya bayuda jonasi azalaki moyuda azosala reproshe na bayuda bango bayebaki yesu ayei mpo na bango me babo kopesa e ye mitema jean elobela biso malamu aye babo koyamba ye na ba-oyo nyonso bakoyamba ye asali na bango bana nzambe bango bandimaki lilobo yonainu te batikalaki kaka na mitema na bango mobimba oyo bango bazalaki kokanisa la volonté de lhome e la volonté de dieu na marsh oyo mpe okosalelaka posa na yo me yango te ekobikisa la volonté de dieu seseelaki sor les outres ekiva save osi novi asaleli biso lokola bainstruma misusu babiki Il y a un m'appelle Biko, je ne sais pas comment Dans l'acte 10, tu peux ko comprendre. Pierre, nous avons insisté. Le langage est mort dans Jonas 4. Dieu insiste et reproche Jonas. Alors, nous avons insisté. Nous ko avons compris le livre de c'est la mission de l'Église vers le monde. Où Christ, c'est le grand missionnaire. Dieu insiste sur si Jonas. Dengue moko, na Ezekiel 18. Zamba ici soki. Bongoli, bongo motema. Yangonde posan nzamb. Motamassou Koufate, tena na mabena ye. Awa, tango tozo mona kornei mopaya. Pierre, na bandeko bazalaki na bango kotambusa sango malamu bayuda ekati na bango bienke bavandaki na mokonzi bososoli ya solo ezolamuka malembe-malembe nzambe azokwensisite ndenge moko aensistaki liboso ya jonasi okotanga leverse 8 Acte 10, verset 28. Nanda kokotanga chapitre Mobimba, un bandiango de 1 à 28. Tout kotanga 16 à 17. Sikoto Tanga 28. Vous savez, leur dit-il, qu'il est défendu à un juif de se lier avec un étranger ou ou d'entrer chez lui. Mais Dieu m'a appris shalom. anepas regarder aukun omm come suye et mpi na d-seti balobi aza memi na bososoli te ata nzambe abandeli mbala misato sik oyo awa tango akomi na ndako ya corneye corneye alinga afukamele alobi okoki ofukamela ngai te tika kofukamela bato fukamelaka nzambe na bomoi liloba nzambe nde eza na motuya na bomoi na biso atelemisi corneye tango corneye abandi oloba mpo na nini natindaki bato babenga yo pierre azongi ndenge moko jonas aleli elingi olakisa lingomba na kati ya missio ebandaki na bayuda elelo fo lilobe teyama mokili mobimba crist comme grand missionneire livre ya jonas eza livre moko moke ezokende kotwa suka ya e ancien testament soki oleki mishe nde omoni jonas ndeko na nga eza motuya lingomba toyeba ke nou sommes dans la mission sije na biso eza la bible tango owaka tango akomedite biblia soki otangi balivre yebisaka nzambe alobelaka yo awa pierre acompande oyo nzambe azalaki koloba na ngai po nga pierre nayeba na mayele na ngai te makasi na ngai te nzambe aza na posa kobikisa nde milimo ya bato kaka moyuda te ata mopaya biso bayuda tozomona bapaya baza bempi uta bokoko na biso ma kosima koya ya yesu masiya na mokili oyo oyo nyonso azondimela liloba nzambe azobika mpe azokoma petwa yango tokomona livre oyo ya acte 10 na nsuka na yango pierre atuni bandeko tomoni makabo ya molimo epesami mpe na bapakami eske tokoki opimela bango libatisi ya mai aha livre ya jonas elingo lakisa la mission na livre oyo tokokomprandre lesapotres meme tango babandi mission la majorité bazalaki bayuda e nzambe aponi bato lokola batite aponi bato lokola ba eniqe ethiopienne atamboli na bantoma te mayambi liloba atamboli na bato lokola bacorneye avandi kati na bayuda balobi biso bayuda tovandaka na ndako ya mopaya te tokotaka te e bamoni makabo ya molimo epesameli ye a bandeko bazalaki na ndako bisik oyye azalaki lolenge moko mpe mpo na nga na yo lokola eglise cor di-khrist se la mission yango na misio na biso oyo nzambe apesa lingomba eloko eleki motuya yango nde ememaka feti na lola la repentance e la conversion bible elobi feti monene ezalaka na lola esengo ezalaka na lola lolenge moko tango ninive bato bazobongwana esengo paske milimo ya bato ebiki hoovreimant nzambe apambola yo livre ya jonas tozosukisa livre oyo lelo mpo na kokomprandre malamu susu livre oyo tomoni meme yesu masia na matieu 11:283 alobi boya epai na nga bino bayebolembi na mikumba na akte 412 bayekoli balobi kombo oy mosusu te ebikisaka na likolo na se ombo y mosusu te oyo epesamela biso bobele nkombo ya yesu masiya kaka na akte4 tango bandi okita bauti bolokɔ bapekisi bango kolobela nkombo ya yesu balakelaki bato mabe te mosala ya nzambe livre ya jonas esala misio balakelaka bato mabe te babondelaka mpo na bato oki otangi akte bibli elobi bakelisukoluka elongi ya nzambe ango bayebisi nzambe maloba ible elobi memi bisik oyo bazalaki kobondela mabele eningani ndako oyo bazalaki eningani jonas livre oyo oh, elingo olakisa lamisio na yesu nde milimo ebikaka jonas lokola imaje ya eglise ensemble ya baenstruma oyo nzambe akosalela liboso amokili mobimba na bikolo na bikolo halom-shalom nzambe amona biso eme na mokanda ya matie nkolo azoyebisa na bayuda soki makambo oyo esalamaki na tango ya jonas esalamaki kati na bino bondimi mpe opardon bo soki bobongolaki mitema paske nga oyo naza liboso na bino naza koleka jonas kasi bato ya ninive tango bayambaki jonas maloba oyo epesamelaki bango babongolaki mitema nkolo alingaki kaka kotalisa atravers un instrume vile mobimba ebiki ebongo nga mokeli oyo na ye mokonzi oyo na ye nabengami mwana na ye mponabikisa mokili mobimba naza liboso na bino kasi bobokondiba atalisi jesuis plus grand kue jonas Le grand missionnaire. Livre Oyo, eligika kota lisabiso mission. nzambazo zela te, pardon, Bilaka nzambe, ezo umela te. Mzamba zo zela. Ngana yo to bongo. Azo zela, pe mo kilo babongo limité te. Si mangana yo ko bongwan. Tokuta na bato ba bongo la mitema. Angonde tina ya livre, ya jonas. nzambe apambola biso nzambe amona biso nzambe asalela biso bolamu na ye mwana-nzambe nyonso oyo abengami na nzambe oyo aponami na nkolo tozwaka nzela moko akolanda la misio yango tokomona meme bayekoli nsima na bango kotikala nkolo anetwi eloko etikalaki na bango ezalaki bapanzana kobanda na, na jeruzalem tina mokili mobimba bateya sango malamu petetre ngai na yo toza na makoki te ya kokende bisika nyonso me na libondeli na yo pet-etre osi part de video lelo oyambi liloba oza kapable ya koinvite meme ndeko mosusu ya kokabola meme bavideo ya mateya na bandeko misusu mpe ya komema mbuma mbongwana bisika nyonso ozali livre ya jonas vraiment nzambe na nguya amona biso soki tolandi nzela oyo nkolo abongisa mpo na biso la protection de dieu va assure novie ekozala lokola bouklier la, loko la, la pro, protection de dieu ekomema mapamboli kimia esengo na bomoi na biso mai noublie pas dieu es souverein nzambe amona biso tokutani samedi mpo na kokabola mateya na biso sur trois sorte ya evangil pe dimanshe mpo na kokabola mateya na biso sur videocoupe vreiment nzambe apambola yo soki olingo otala mateya lisusu misusu obeti na youtube bruno nzeza to na facebook na biso okoki okoba bruno nze okende omona bavideo misusu nzambe na nguya apambola biso kimia na nzambe ezala partage na biso halom halom